Mbote na bino balandi émission La Voix du Peuple, balobi c'est la voix de Dieu. Oyo ya bino Vincent Chiluizi, étoile de la presse. Balobi cher ami internaute, tozo continuer kaka na ba vitesse ya masolo. Tozaka ko informer bino, tozaka ko divertir bino na ba différentes manières. Na pokwa lelo naza vraiment na esengo makasi ya koyambela bino une fois de plus na kati ya La Voix du Peuple. Toyambaka yambaka na biso ye na bakote ya ngambu kuna epai ya vie na nga Didi Masuki na vie du public, mais lelo esika oyo nga mwana na ye na bandi masolo na nga na La Voix du Peuple, mbala liboso na yamba Cuisse de Poulet. Toza na mwa bamatière à traiter na ye kaka ndenge ezalaka zala étant que artiste musicien complet, danseuse, chanteuse. Toza mwa makambo fo totuna-tuna ye pour que esala bino bien na kati ya bapale bolona na biso à travers le monde. Sans plus tarder, nazosala directement appel na invité na ngai ya pokwa lelo, Cuisse de Poulet. Bonsoir. Bonsoir. Un mot d'abord pour la site na bino, La Voix du Peuple. La voix du peuple, c'est la voix du meilleur. C'est la voix de Dieu. Et donc, la voix du peuple. Donc, Babi Félix Total Simandoki, quoi. Et je remercie encore le bon Dieu parce que ye nde alingi tout ça, la voix du peuple. De rien à dire, rien à commenter. Et on te lobaka ke botikela bajeune talent chance, botikela biso bajeune chance. Ekufeli te so osali trop, faut totikela bajeune chance. Donc voilà. Cuisse de Poulet, tobeta masolo ya ndule kaka ndenge ezalaka ezalaka. D'abord toyebi ke Cuisse de Poulet, depuis un certain temps, obetela biso bamasolo ebele, toyoki masolo ebele mpo na yo. Yango lelo nga nalingi mpe toclarifie parce que bato ebele babengaka nga, oza na bafan ebele na po toyebisanga mpenza non, nga mpenza na nanga fan ya Cuisse de Poulet. Yango tobaki no tomeka mpe koéclaircir nzela na yo bokili lelo oyeba. Cuisse de Poulet, premièrement toyokaki ke okotaki studio, il fallait osala album, pardon, osala single, mais jusque là toomona yango eza kaka neti neti kaka tozo comprendre te. Yebisa biso position na yo ya single na yo eza ndenge nini jusque là? Mais position single na ngai, yo nde faut expliquer bato ti, yo nde faut expliquer bato ke tosala na mayele. Babi malgré nyonso eza na facilité, mais tosala kaka ki sagesse na ki maligne. Donc toza pressé te, mais toza kaka après. Donc si Dieu le veut, avant décembre, donc avant 12e mois, donc 11e mois déjà. Bon, parce qu'il fallait mon coach, producteur, manager Karamapa, l'homme du peuple, la valeur ajoutée de la musique congolaise, et azokende poto, aoke sukola yango, avimbisa yango. Donc et après ntango akoya ebima. Donc voilà. Oyebi yo jusque là mpena tocomprendre position no te. Aire moko mon producteur Jikin, aire moko beti masolo akarma pa, tozo comprendre te position no eza nini. Oza lelo olobi boye, lobi olobi boye, tocomprendre te, Cuisse de Poulet. Mais yoyebi teke bafe nyonso lelo bato baolenga bazaka bafe moko beya tindeka tiakale. Lelo tokebeta na State, na New York, toketala ba yekelaka. Donc moi makambo te ezalama na Congo, eza kaka nayebi te so na bande moko boye. Nga na mwasi, je suis une fille, une femme, naza na posa yo ozala na bapartenaire ebele. Donc oyo so asoli mabe nakepa oyo oyo so, parce que nga na fruit, ocomprendre, en plus na fleur. Donc une femme, une fille, aire naza boye, faut nalia na profiter. Donc so namoni ya un ça ne va pas, et si je vois ça ne marche pas, donc jamais nakosala kaka mpo nasala. Là je sali, là je sali Chalele Jikin, Chalele Jikin Mava ya Cuisse de Poulet. Donc voilà et ouais. Est fort, hein? Cher ami internaute, là nakokobosana te kosignaler bino ke na minute oyo, émission oyo ozomona cadre kitoko, toza mpena bien encadré. A toza na kati ya Flat MB Adelino Mark, c'est-à-dire Flat MB Adelino Mark, eza bongo na avenue internationale numéro 1345, dans 1345, na commune ya Barumbu. Donc référence ezaka hôtel Babel. Donc soki okiti na Beau Marché, donc osengaka Beau Marché, okiti na Beau Marché wana na Flat Phoenix, opusani na mwasi moyebala so kaka Flat MB. Donc soki kaka, oh, pardon, Flat Babel. Donc soki nga na kwa Babel, obala so kaka MB. Donc d'ailleurs soki otemi nga na kwa Babel wana mosika, omonaka place moko ezongala na ndenge moko osangana toka tondire paradis batongi yango quelque part. Donc place oyo eza classe, nauti na bachambre na bango, nauti na baappartement na bango. Donc monde entier, so ngo yaka kini kobunga kutu te. Donc Flat yaka moko MB. Na avenue internationale 1345 na commune ya Barumbu. Donc kobunga kutu te. Cuisse poulet, nga nayoki lisolo mo bayebisi nga boye, bayebisi nga, balobi yo obanda kosala single na yo, mais ntango Héritier Wata abi asali orchestre na ye, neti kaka non, ozalaki na bula okota pa Héritier Wata. Mais ntango oke mpe Héritier Wata, le fait que bakoka masolo mo yo na Brandon, neti kaka yo na Brandon mwasi na mobali, Héritier Wata aboyaki na ye, alobi alingi nde makambo elekana na Maison Mère te. Aboyaki yo kokota na orchestre na ye. Donc ntango yo ozwaki ya silence, babi bando kobondela na Héritier Wata okota na orchestre na ye. Eza ya solo to eza lokuta? Héritier Wata aboyi na ye na orchestre na ye mpona masolo yo na Brandon. Abi aboyi makambo esalama na Maison Mère, osala masu na orchestre na ye. Kolongola biloko nga nalongo omai, biloko nga nalobaka, bolongolaka yango te. Là, c'est à moi. Bolongolaka biloko nalobaka te, parce que ntango bino bosalaka makambo na bino, bolongolaka biloko ebele nga nalongwa nalobaka. Donc moi, je suis Cuisse de poulet l'international, la meilleure danseuse ya Congo Kinshasa, RDC. Je dis bien, je suis la meilleure danseuse na kati ya RD Congo, parce que nasali oyo mokili emoni, nasepelisi bato. Moi, Cuisse de poulet, avec Héritier Gucci Boss Live, c'est mon frère à moi et c'est mon vieux à moi, oyo yebi. Donc c'est mon sous-sol à moi. Donc je ne pense pas et je ne suis pas sûre de ce que oyo oloba wana. Hein, Djibol Mbala, Djibol Mbala. Tout ça, Lutangazo, l'immigration canadienne. Djibol Mbala. Ozomona makambo yango tolobaki. Ngai le bayebisa ye ngango, namonaki eza na bapreuve mpo namonaki na misi oyo mais nani, Brandon akangi animation. Mais ntango babi na ngai, bayebisi ngai ke non, Cuisse de poulet ayaki ayebisa Héritier ke non, akanga cheftaine ya badanseuse. Mais nani, Héritier ayebisaki yo clairement ke non, alingi na ye te boya osamaka bosalaki na Maison Mère. Nga monanga non, effectivement namonaki Brandon wana. Donc peut-être ekozala mpe ya solo na baki telefone otuna na yo moko, parce que oyo toraki ke yo mpe falo intégrer pa Héritier. C'est du n'importe quoi. Héritier afinanga, nakenda na ndako Héritier comme je vais, nakokende rep wana. Donc ndenge nalingi, parce que ebele baza wana bayebi Héritier Boss Live te, bayebi Gogan maître supérieur te. Lelo baobenga ye 32 degré mpo bamoni 32, 30, 32 degré magma. Mais ere ya bagogan, ere ya bawatanabe, ere ya basoleil ngonga, Héritier Gucci Boss Live ya bakafu wana, biloko mike tokobeta yango te. Baba mpe masolo oyo na Brandon mpe sila nango. Donc akoya mpe kozwa na ye boyo sikoyo boya. Donc nani sikoyo aboyi kokota kuna? Yo moto oboyi kokota to po d'abord to éclairci no monde entier, Cuisse de poulet okenda osala demande epai Héritier, epai Héritier okoma comme chef te na badanseuse na ye, vrai ou faux? Demande par rapport à ndeni? Mpo luka mosala. Nga nakosola na Héritier mambo wana te. Nga na pecha Werrason. Zela na Ezala wana te, ezala wana, expliqué otuni ngani. Nga na pecha Werrason. Si aujourd'hui je suis Cuisse de poulet, c'est par la grâce de Jéhovah Jireh et par la grâce de Werrason. Il faut bien koyeba bango. Faut pas, hein, yo osala émission mpo mokili etala, ozwa bapartenaire, ozwa bato balandaka kotala, balingaka Cuisse de poulet, parce que yebike nga atalisa émission. Mais oyo nga na machaka mo te. Nga na petia Wera, tara Werrason moninga jibe mpia na papa chéri, papa chéri, hein? L'homme a 35 champagne, abi Cuisse de poulet ezwa 10 champagne na carte d'anniversaire. Moninga Blaise Bula oza sikoyo degré, moninga Dolphe Tata Dominguez. Niveau na yo okokokende pa. Tia Kofi Olomide oyo azonga na contrat, eh, avec 6 000 dollars. Je dis bien 6 000 dollars, dit jamais vu. Avec Kofi Olomide, contrat 3 ans, bato tu bayebi yango. Cuisse de poulet alongwe chez ensemble, ake pa Kofi Olomide, contrat 6 000 dollars mpo nasala 3 ans. Nabeti une année demi na kati contrat, tout le monde ayebi. Ocomprendre? Nga na kata contrat, nakenda kuna mbongo Vierambo Vera makoki mpe kopoursuivre nga. Nayebi se te, mon patron, to résilier contrat, parce que makambo tosole na contrat na omona yango te. Wana patron na nga alandela ata 6 000 dollars te. Ozo comprendre? Oexplique baréalité. Donc nga na danseuse ya to ya qualité, omona esika na ovanda confort. Ozo comprendre? Na ndenge ya vitesse. Donc c'est par la grâce de coach, coach, coach bango Briva. Babi coach Briva, babi bientôt cuisse de poulet Luanda Londres naza wana. Yo yebi san. Eh, nga na osepela nga na coach te. Parous esa okamama na série zwanga pena. Coach nga na osepela nga na ote osola faux. Coach tangi jamais sola faux yo ndo sola na coach mabe. Po talaka ba place ya boye. Ba place ya boye. Ya okipe ne yo mais nga abwakisa nga. Jamais ko bwakisa po yo leki bato tout basala émission ya net ça n'engage que moi avec mon vieux Matika Songo. Wana masana ngai. Et Ndakala Karine Mokonzi. Oh, Ndakala Karine Mokonzi. Yes. Karine Mokonzi aza Ndakala. Ndakala mais lelo Oyebi, oyebi nga alingaka nga boye te. Pacho Mokengo le docteur nga alingaka nga boye te. Ndakala Karine Mokonzi Ndakala. Ça dit là non peut-être nga nayebaka te. Comment comme eza Karine Mokonzi Ndakala to tobenge mpe na Ndakala ke fille moko genre. Po a na kinto ke so bengi fille Ndakala donc petit moko boye genre ata ne donc kwede ane bien te face à nzala. Mokonzi alaka catalogue kobunga ku te. Sikoyo ntango oloba Ndakala eza kombo na ye. Ndakala ye aza na abima na idéologie Ndakala Karine Mokonzi Ndakala. Ozo comprendre Ndakala Karine Mokonzi mais lelo so tele tam lokolo. Hein? Tam mopende. Karine Mokonzi. Ah donc Ndakala donc oyebaki donc fille moko mokie bablo moko. Mais oui Karine Mokonzi mwasi mindele kobuka na kutu te peti ya ba ya ba joueur ba boss en culotte. OK. Sikoyo répondre nga donc en bref so na comprendre ba discours tout Christ Polo donc yo pona yo okoki jamais okende luka mosala pa héritier na niveau na yo eza okozomikitisa. Nakoki komikitisa te parce que héritier Gucci a boss live 32 degré magma moninga. Sikoyo awa nopenga position te. Lelo Christ Poulet biso tokaki kozwa ko intégrer pa héritier na ndenge répondre nga na comprendre ke yo na niveau na yo ba niveau beti oza na ba niveau ya ba héritier te. Yo faut kende nga ndozo kende wana. Nayebi soki ke Wera numéro 1, Nzambe numéro 1, Wera numéro 2. Ko Parce que masolo toka ya ba o ba pelo RAV 4 pas héritier tout ça donc ezangi na ba mensonge. Bongo RAV 4 eh. Oh. Na boule ko ba no ko intégrer pas na ye. Kabelanga cuisse poulet leki na ye cuisse poulet mais président mpo na bengaki président ya na nga wana c'est mon frère mpo bino boraisonnaka na bandenge na bino risi aza yaya cuisse poulet toleka tolokaka na ye bato bazalaka te na bafe na biso tout bayaki la bakse bato tout bafe na biso ya boîte wana ya na nga donc voilà rien à dire apesaka mbongo na bakisa na somba RAV 4 akabelanga mpo parce que na ye donc so abenga na bina na obina mais nga mona otake par rapport par parcours na calendrier nde mambo ekendela so na bino ekende kuna ezobalana mpenza te eza te mpona bakombo olobi parce que nga nakutani héritier mutu yo oloba wana so animateur so atalaku azala nano te fo toyeba topesaka bato valeur na respect ocomprendre ve na nanga petit demi mais moi moi valeur maximum ya valeur na ndenge bagaz toyebi ke depula bima bavent banini obunga te mwana moke na age me mokolo ngaka Kinshasa temps présent moto aboya aza te yebisanga na bino na su te mpe bandanga na tika babina mpe tyo aleki nga na luya liso aza na kabeli olara nde towana plateau tanga kombo. Elle s'appelle Cuisse Poulet, balobi chanteuse, danseuse ya kosakana te na kati ya mboka na biso. Eh, de poulet, lisolo mosusu ngai na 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 ngai nazala na nga songi songi, eh, olimbisa nga, nayebi mokili moyebi ke Vincent akani songi songi, ngai naka songi likambo, nayaka oya kotuna ko mbala moko. Nasalaki émission na collègue na yo mpo bosala ni mosala moko eh, nani Miko. Eh, natunaki ye bamasolo mo tobetaka no ya mama ba leader banini ke no oyebisa ngai ke no danseuse oyo alobaka neti kaka ke no abeta masolo na leader te aleka na émission yo oya koexpliquer ye. Natunaki ye ayebisi ngai bino en tout cas ye mpenza masolo wana ayebi yango te. Donc eloba nde yo nde mutu oza na yo facile côté wana mais ye mpenza ayebi makambo wana te puis bapa na bango babiloko wana ezalaka te. Sikoyo oyebisi ngai ke so na moto atuni ye ayebisi ngai ke awangani yango nazonga pa na yo okoloba nini? Hello, nayebisaki ke moi je ne suis pas là mpona bamiko wana masala nga ocomprendre te ezalaki ka débat tondo osala sur yango ya mona Nga cuisse de poulet nabangaka mutu te surtout danseuse mais je respecte juste bato nakuta et naza sûr na oyo naza je suis cuisse de poulet, je resterai cuisse de poulet et namonaka moto aleki nga te ça n'engage que moi oyo nalobi oyo aboyi yango sala émission oyo na nga soki moto aboya mpo banga babengane na boulot ozo comprendre mpo nga ata na ndobi na orchestre songolo na nga na explique yo kaka oyo na explique yo mais yebaka yango bana poto ndombolino leader tangiambe. Ya Ah, Ndomolindo leader wana eza groupe oyo napanzaka mpe bavideo na nga, donc mbote no place oza, Ndomolindo leader. Bana Paris tout, bana Poto tout. Cuisse de poulet alobi mpe na oloba, nga na bangaka te mpo nayebi ke naobeta na orchestre leader oyo. So nalobi boye, atianga tindika tiakani non danseuse nyonso wana mposa asala kombo, bayeba ye na monde. Fa chrétien, nga yo yebi yango te, mais Miko aza masa na nga. Donc omoni wana Miko wana, donc ye aza lokola cuisse poulet ya vie na nga, Félix Wazekwa moko ya bongo monstre. Alela ekutu fort ntango ayoki ke yo yo beti masolo ya bongo na bateva tie. Ah, ah, cuisse. Wana chef ten ya badanseuse ya Wazekwa, ma copine à moi. Donc ye aza cuisse de poulet ya badanseuse ya moko ya bongo monstre. Respect ordinateur Miko mutu montre, Miko olengela mosala na ye. Nga na nga donc makolo nyonso libanda, mais Miko wana boulot, jamais nakoyebisa boulot ya masa. Oh, la télé, c'est pour tout le monde. Oleki na TV, tu peux parler nyonso olingi, ça n'engage que toi. Donc j'ai rien à commenter. Je ne suis pas ici pour raconter ba, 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 kombo ya bato ou masolo ya bato. Non, moi je ne suis là pour cuisse de poulet et Congo plan na biso. Donc voilà. La voix du peuple. Donc là, on a pesi mbote mbango mbango na Willy Botela Botela ba Willy, garçon de l'X, trois fois l'ex patron na bango, le docteur Pacho Mokengo. Babita ngoza faut bénéficier nango quoi. Le docteur Pacho Mokengo. Na moni mbango mbango na moni mamoro Pepe Kibala na kati ya France wana, namoni Tchombele Muntu, Tchombele Muntu na kati ya France, namoni Igo Kitenge, Kitenge wetu le grand Babylone de la 25e dynastie, moto asimbi la voix du peuple na kati ya Montréal wana na Canada, na Canada ye wana Igo Kitenge, Kitenge wetu le grand. Mbote no place oza kuna. Namoni balobi mauvais namoni Anne-Marie Bichilwa, beauté éternelle na kati ya Angleterre wana, Fabrice Moubiala, il est né prêtre avant qu'il soit prêtre, Fabrice Moubiala. Et puis namoni lisusu Choco frappant, Choco mirabolant, facile à garer, la sucre poupée Barbie, la métallique. Place aux mbote no yango wana, babi Solange Washington de London pe mbote no yango wana. Cuisse poulet, tozo évoluer une émission na biso malé malembe. Question mosusu na ngai natuna yo, ebi l'autre fois tosalaki no émission concernant makambo ya baalbum, tosalaka mwa critique moko sur album ya Wera na ya Fally. Moto moko abeyi natuna bafan na Wera, babe na nasala émission moko, natuna bato tu bazalaka tout autour ya Wera, bapesa na Wera, bapesa Wera conseil par rapport ya niveau ya travail nde bayebelaki Wera, bapesa Wera, bapesa Wera conseil. Soki Wera lelo alingi asala album, cuisse de poulet, mpo na yo Wera asala so album orchestre to fi asala non album na ye, et puis asala nini pour que na ndenge boyebeli ye album oyo akosala mbala oyo ebeta nde bakibwisa mpipe, ebeta nde basolola bien, ebeta ndenge balakelele, ebeta na batemps présent? Conseil nini opesa Wera? Wera d'abord, première question: Wera asala susu album orchestre to Wera abeta na album na ye? Et puis asala nini pour que cette fois-ci masolo ezala ndenge ezalaka basérie na bino nde bobetaka batemps présent? Mais vie afula deya bato trop, abanda ofula bato ti wapi, ti wapi afula bato? Vie asa afula bato. Donc na minute oyo aza na droit ya kosala album na ye moko, ocomprendre? Apesi bato bachance, omoteke bato ebele bafute na bo à part nzembo ya ebo na banzembo ya ye mo Wera ensemble, ozo comprendre? Na ndenge mabe te, nzembo nani, nzembo nani ebeta? Arnake nani? Okosi. Arnake chaîne. Okosi, esimbi te. Nicodème. Wala nako zéro matoi, 0 sur 10. Limousine. Namoni ye sans nani. Limousine. Nde nani? Musicien Wera. Oyo wapi? Auta pa Dolphe. Tika biloko wana, otengela na limousine, naleki nano na succès, ezala nano na respect, ezala nano na minimum ya respect. Miel, miel de son. Mpe ya moi. Nzembo esimbi. Wana wana esimba, esimba te, se esimba, loba mosusu. Tade de Motiki. Nzambe na bango ngongo kutu koloba te. Mais chat esimbi to esimbi te? Nana mposa nde asala yango promotion, bazwa basi ya kafu, basi yango basala bamachine. Nicodème asala promotion te, mais Tade comme avie na yo, obandi okotela ye. Voilà, omoni yango mpe nango Héritier oloba. Omoni Héritier akosala nzembo mabe, omoni ambi ambi mbeya mbeya, bavela biso bambeya mbeya na bambi bakima ndeni. Donc boulot eza te, ambi non. Yango oyo sia boniko, yo moko oyebi te, yo olukelanga baproblème. Nango so atiaki chant. Yo moko oyebi ke nzembo esimbi Pavarotti, procureur ebwalo te. Eza kuteke mpona beau-frère nanga motema, Olga Kapalai, papa na Gigi na Chloé, Ed Junior et Joyeux ne Marc, vous comprendre nyama ndemba 20 ve nanga. Nico, sala effort, pembe na wana na bogar na wana nde olataka bien. Sala effort, effort ya kosala promotion na télé eza bien mpona yo moko. Eh, ve ocomprendre, je te zonga. Olivier. Olivier déjà, c'est bon, c'est que goût. Mais nzembo ne mpena, franchement, ye moko talobaki na TV ke chant na ye esimbi. Te, yango moni botala baprêtre oyembela banzembo. Soki moto apandi na ye ba 100 $ na bikoro, kozalaka na palpite te. Donc yango wana kaka code ya mboka ya Willi Musheni, faut toexplikaka bango baprêtre baza mute bacila moi na prêtre. Bo chant Kakol. Ye atya nzembo nini? Kakol atya de, atya de nzembo na album wana. Ayembela me alinda. Nzembo moko lokwa baja lokwa bakibinda nkoyi boye, oyebi yango te? Chef yama sebondo ya machine, ah, ya bango ezosimba déjà, balonga nzala. Yo sikoyo na ocomprendre yo. Donc ya bango tellement bavie na yo ya kala, ozobanga koloba. Me baninga, mais conseil akuse pule oyoka cette fois-ci asana album na ye moko. Président na nga, ata azopola na kokumisa ye. Te, wera mpo na succès, ve déjà aza na succès. Toloba nde sikoyo na baalbum. Aloba ata molangi ya kobeta, bato baoya. Président mwana moke abeta mbunda mikolo mpe babina, donc obukana ku te. Jour moko, jour moko tosalaka no émission, bosalaka playback, osengaka nzembo ya Kata Fumbwa par rapport ya bord ya Bercy. Lelo boza fier omona lelo ke Lobeso banégligeaki na Maison Mère, ye moto asimbi sikoyo. Donc générique na miti oyo, réussite totale eza esimbami na mabodo. Lelo so tokomoyoka ata flashing ete eza mpona Lobeso. Esali bino nini mpona bato baboyaki ye? Okoloba nini? Yango moi na félicitaka ve nanga alejo bure mbala jibolo mbala 001 ya Toussaint Lutangazo, immigration canadienne, eh? Donc balobi, eh, Daxi Tondo, boss en culotte, Trésor Mputu, Nzambe leader, Chancel Mbemba, Chancel Mbemba, Chancel Mbemba, prêtre. Chancel Mbemba, Chancel Mbemba, nga na confirmé Chancel Mbemba, mon ami, donc de tous les temps, de tous les jours, tout ça rende tout ça là, on a Chancel Mbemba, ya yo yango wana. Yannick Bolassé, Yannick Bolassé, Jérémy Bokila, Russie ne tombera jamais. V. Moni, bato banéglige le msunga, mais yo valorisant, opesanga valeur. Le msuna vie du public. À la voix du peuple. Lelo sikoyo eza nde la voix du peuple. Nayebi biso ke bato basali ebele, botikela biso temps. Lelo toza na la voix du peuple, ozo comprendre ve na ndenge afo te. Lobeso, coup de chapeau, tokos bowelisaki o pu okife nol matoi. Oui, c'est poulet, tozo continuer. Je pense que tomi déjà ko na émission biso ozali tongo totya ambiance, tolobela bai, toza ba matière à traiter. Nga so na ba matière na nga traiter na bato nga na lukaka po tolobela mwa baactualité ya musique, makambo nini ezokende. Mais naza na journaliste na biso moko ya mwasi awa, azaka na deux questions otuna yo, deux questions kaka mpo nga na ozonga mpo toclôturer émission. Babengaka ye Cynthia Bombo. Merci bien, Depoulet. Soki okokoyebisa biso lelo, soki oboti mwana, yo mwana oyo olobi ke non, mama, ngai naza na besoin nasala mosala oyo osalaka, okondima ngo? Eza boulot lokwa oyo osala, eza boulot lokwa oyo osala, donc voilà quoi. Ah oui, ça va, merci bien. Lelo oyo, conseil nini okoki kopesa nyonso baza na mposa bakóma lokola yo? Conseil nini okopesa bango? Nga azwa oyo mosala na nga, azwa yango mosala na nga. Donc base laisser faire te et balemba te. Tant, quand tu te réveilles le matin, tu te dis que aujourd'hui nalingi nazala oyo naza, nalingi nakamwisa mokili, nalingi nazala star ou vedette et tout consort. Donc il faut ozwa mosala na au sérieux, kozongo comme une poufiasse te, une pétasse te. Moi, je prends ça comme mon travail. Moi, je prends ça comme mon travail et dis à Dieu merci. Je salue encore honorable, bientôt futur honorable na biso, et dis à Dieu merci à Bandal. Bandal. Donc ye moko ayebi ke esanga cuisse de poulet oyo eza mosala. Donc mon vieux Ebi, Dieu merci, en tout cas merci, avec mon vieux Pascal Kigoma. Donc bientôt bana Bandal, bovote, bovote, bovote. Oyo eza mosala na nga. Donc oyo nyonso alingi azala lokwa oyo naza lelo. Donc respecte mosala na yo. Kozala une fille, une femme to se laisser faire par tout le monde mpo ozala so nde, non, wana eza yango te. Donc se mife na boulot na yo, mipesa etya Nzambe liboso, kotravaille nde eleki nyonso, parce que travail nde eleki nyonso. Donc Ah oui, ça va, merci bien. Amen, amen beaucoup, amen beaucoup. Cuisse de poulet. Okoki koyebisa biso single, single na yo oyo ozosala, titre ya album na yo eza nini? Na esa bongo bolamu epolaka te. Coup de poing nyango, coup de poing nyango, la reine. Moi, je suis la reine de la forêt. Bomona coup de poing tei tendai, tei tendai, mon vieux tei tendai ayebi ke coup de poing. Donc bana Ngola, touche nord Kapalai, Patrick Kapalai et Djibor Lombala, Djibor Lombala. Donc babi coup de poing bolamu epolaka te nyango. Donc bientôt, voilà. Et sans oublier la chef thème de Wenge Musica Maison Mère, Nancy la Perle. Donc voilà, c'est ma copine à moi, Nancy la Perle. Merci bien. Biso nyonso tofanda tozela coup de poing nyango ya cuisse de poulet.